Akokende États-Unis, kita mpe na Barcelone, Espagne. Abayebisa bino Sila Bisalo aza numéro 1. Batembe botyaka, bokodoka, bokokufa, bobela goitre. Sila Bisalo ou rien. Baotyela biso video wana, osentir obete espagnol. Chris obwaka video wana. Mi señorita, para España. Yes, España. España. Ah, vale. Oh, señorita. Señorita. Guapa señorita. Yes. Pourquoi faut-il, señorita Sonoyo? Uy, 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 bravo, bravo. Pourquoi faut-il, lire, oh. Sila Bisalwe a débordé ba voyage. Bon. Eh, il faut déborder penza voyage, déborder leka. Balobela Sila nani yango bafingi ete na réseaux sociaux lokola Sila Bisalu maosa makambo emonana. Nga nakende États-Unis, nga nakende, okende États-Unis, mokenda Espagne te. Moto asali réputation mabe oyo alinga nuire vie ya bacomédien, moninga na bino ya libandi, association de mabandi ezalaka te. Bato bakovo bosangana, bosoutenir moninga na bino akwei. Bato babandi. Oui, chaque chose a son temps, c'est l'heure de la vérité. Oh. Bahypocrite baza ebele, bahypocrite baza ebele. Bango baetale bavia bato mosusu, babimisa bato mosusu mabe aussi longtemps bango mo nde bakolo mabe, babomama na nsima Nzambe. Très bien. Parce que mabe ate ebatami ndeni, sukasuka ozala exposé, ozala démasqué. Très bien. Tala batitre ya film ya Sila ezalaka toujours éducatif et puis toujours on dirait eza na don moko ya inspiration moko divine. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig, Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se. Nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair. Bagamme différent eza caramel, métis, chocolat. Mpona komaintenir kaka bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place Makiemba e bayibi nga mbongo. Mais Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela? Abaki ekipe adresse te, esalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nani? Moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zela, 1 minute. Opiso tshumuna bato agence ya fo. Biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga na yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mamindeko na yo lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye. Lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazi njo. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokiei. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Il y a exemple de télévision, encore une fois, merci parce que vous avez vraiment ébelli à l'émission, émission, tout ça qui n'a pas besoin de non, vraiment tellement ébelli. C'est pour ça que le tout ça, parce que Magamozo Bimaka, chaque jour, il y a toujours de nouveaux dossiers, de nouvelles actualités dans Internet. C'est pour cela, dans Zanaï, initiateur, il y a exemple de télévision, mais c'est Barézi Baza, monsieur les journalistes, tout ça, il y a plateau awa, avant la personne, un grand merci, na ba tout, ba linga biso vraiment, ba tala biso vraiment, TV mo wa tembele, wana mon Allemagne wana, na moni Coca Fils, campo te Coca Fils, ba mbote belé, Jackie de Colonne, trois familles à boss, ba mbote belé, Maréchal Souve, ba mbote belé, Sikozali, pourquoi pas, merci na Amédée Massoudi, candidat du peuple, na limité, wana zoka na candidat moko, Amédée Massoudi, ba mbote belé, merci, na bino tout, bolingaka nga ndeko na bino Diego Limino, pe na bino mingi, soki Carnardo aza même langage nanga fongo nanga vraiment chan nanga nakota, monsieur les journalistes Barézi Baza, bonjour. Bonjour Canard, bon, il est pas Zora Mbote, bonjour Canardo. Bonjour Diego les mignons, babi zanga batu nyonso baza na ma Jackie. Ah, ma Jackie. Na otango mikolo eh ma Jackie na yoka sango. Obligé. Ah. Obligé. Tango ba Diego ba esima. Mais bazwi lupemba, baza na bama Jackie de Colonne, baza na TV moko ba Coca Fils, Amédée Massoudi na kati. Amédée Massoudi na kati, surtout bato États-Unis basololaka kitoko. Tango d'ailleurs postulé ara. Ah. Ayeka biso mo campagne assuré makambo tout. Amédée Massoudi salaka ndenge ezalaka avant campagne, tomela déjà mai po tozwa déjà ouverture ya koloba. Donc voilà. Toujours. Merci aussi na bato tout balingaka biso personnellement. Ngai Yannick Shamba Godson Bosamboka. Yannick Shamba. Nakata na problème kutu te, ye mamba problème abosana, alonga nzala. Aka frère. Alonga trop trop frais. Ngona ka do postara bi. Trop frais. Alonga nzala, alonga ba makambo ebele, atongaka, aza ba immeuble, donc aza mpenza patron. Aka na problème te. Akangi France. Ye aka na Londres. Na Londres. Ah, surtout Londres kuna. Aza mpenza ya chicon. Londres kuna nde chicon. Aka ni na problème te. Ayokanga nalela te, nazanga te, mwaka pum. Joël Malamu bambote esika ozali depuis France. Malamu, malamu babikala te, toza na yo, motu moko akozoka, motu akute kolala. Joyeux anniversaire aussi na Héritier Beta, mon ami, je te salue. Fabrice Zigondo, garçon sûr. Zigondo, garçon sûr, depuis Paris aussi. Et puis, Héritier Beta, joyeux anniversaire aussi à toi, mon ami. Baze Bele, Gaël Fundume, na Maman Bonheur, gros bisous à toi. Moi, na Master Nanga, Ndeko Pangi Mahambutu. Shekina Vumbi Kitoko Petaï, selon mon cœur. Et merci à Mimi Ndoumé. Ndoumé ya ba Mimi et Madame Christelle Lina, Lina ya ba Christelle. Et merci également na Francine Kofo, Kofo Francine. Vous êtes bello, vous soutenez nga, Malik Arafat, Ouli Claude Jam na Londres. Vous êtes belé, hein? Julio Monamputu, ya Yeto Kamazi, joyeux anniversaire mon papouche. Mibale le roi yo tisiko nazo mona ete. Ozali se yo moko e, père adoptif. Voilà, merci beaucoup Olana biso partout na exemple télévision TV, vous avez vraiment aidé Olana biso. Barizi boni santé, na moi toujours vous marara. Eza nini yango? Hein? Na mona kuna kondi, piaka te. Hein, piaka. Piaka. Hein, piaka ko. So toza na piaka au moins ba cook ba soutenir. Maman Micheline, je te salue, gros bisous à toi, maman Gabi aussi, gros bisous. Donc piaka. Fin du mois, yo yebi koza responsable. Toza ba responsabilité belé de fois ça stresse hein. Ba rentrée scolaire, ba misusu pe ba otanga ba université, tu dois payer les loyers tout ça là. Ya moi pe mona kolo ya munene okokonda pe nati mikolo na konze puis na osala sport po libumu ekita na matama ekita po bazofinga ngo mwa mingi. Ah, eza toujours minene. Te awa eza naturel. C'est ça. Bato fo bayebake matama na ngai na mela ni vitamine. Mpo na omona ba essence ebele baolenga na ba TV. Ameli vitamine po avimba to ameli C4, nayebi ata nde C4 ezalaka te. Ozo comprendre? Ngai munene na ngai eza na munene ya ndenge ya famille. Ba mère na ngai baza na minene te ke boza ba obèse, non. Boza na munene moko ya normal. Parce que nga so otali nga, otali matama, otali maboko, otali makolo na nga, otali nzoto na nga, naza monene partout. Eza monene ya komela kisi te. Ya komela kisi ezalaka ekata bapartie partie, oza divise divise. Ozomona, donc bainsensé bafandaka na TV mpo baya koloba ba n'importe quoi. Base renseignera nanu, bayeba au moins qu'est-ce que nous venons dire à la télé. Nga nakomela kisi te mpona ya monene, na enviaka monene te. Monene nango eza pe du cœur. Nge eloko banda kostresse nga ezalaka classe ere na sisi classe. Lelo nakoma responsable ya vie na ngai, naliaka oyo nalingi nalia, nakoma na pe du cœur, nalalaka sans stress depuis nazala na babacook. Ozo comprendre? Ah, donc bon, bacook stress ezalaka te. Neti boye bakoyoka te ke tonto oloba mpiaka. Pourquoi bayemba moko ebele tap tap scène, bakosalela code asila 10 mbaa moko eye na telefone na nga, na numéro na nga eza affiché wana, soit na Airtel Money na nga napesaka bango. Bazalaka na problème te. Yango oyo nayebisa bango, challenge oyo ezocartonne na internet eza ya Babacook na TikTok. Abacook asalite azalaka te, Abacook toujours propre, Abacook toujours intelelo, Abacook toujours mbongo, mpo Babacook babola baza te. Abacook pene ya vrai Abacook, otali mwasi okumisi Nzambe, otali mobali okumisi Nzambe, poche mpe ezofonctionne. Bakabaka baza maboko pete, c'est comme ça. Omoni, soki fanatique olingi star na yo, faut olinga mpe bato bazo entouré star na yo. C'est ça. Et alors so bamoni tonton a un problème quelconque, baoya baotya main de la poche, basoutenir tonton na bango. Très bien. Et voilà. Mais Babacook lelo nde tobesika lisolo na bango, tokɔta mpe directement na actualité. Babacook lelo bana na sengo komona Mams après États-Unis, Mams aza na Espagne. Mams azoposte kaka, azoloba nde eloko te, azoposte kaka. Lelo komona Mams asala lokwa tour Europe, nde toloba kaka esalo ndeni. Mams iye déborde encore sila bisalwe adéborde bavoyage. Bon. Il faut adéborde mpenza, voyage déborde eleka. Vie ya moto ezalaka Nzambe. Très bien. La vie na nga oyo ya mobola, nazwi nalie, nazwi te, navandi ye. Vie ya moto lolenge niekese. Batonga lobi. Vie ya Sila, vie na ye lolenge niekese. Exemple mpena ya Olanda. Oh. Balobela Sila nani yango, bafingi te na réseau sociaux lokwa Sila Bisalo, maosa makambo emonana. Basila baza lokwa bafali epupa, aosa makambo emonana, mais tellement bacontremolema bandoki, bato batima mbi balingaka kocontredire bamakambo oyo moto akosala makambo ya malamu emonana na miso ya bato, mais bango boyaka toujours na le contraire. Et Nzambe akoconfondre bango toujours. Dieu, il est juste fidèle. Très bien. E Nzambe asungaka kaka bato bayaka mpe toujours na makambo na ye. Nzambe faut pesa ye temps na ye, Nzambe faut linga ye. So olingi Nzambe, Nzambe epa kolinga en retour. Tobukanaka te. Diego Basila Bisalo wana tomonaki kuna na Philadelphie, à tout moment o séminaire o nini, prière, azobinela Nzambe, azosaute Nzambe, bagenou ya SB. C'est que na leçon c'est kozala star, il faut yeba ke moto asali corona si existaka. Bien sûr, bato mpe bakenda mo mpe bambikudi, bandako ya mikuse, basukisa bacourte jour bazali. Très bien. Parce que mabe ate ebatami ndeni, sukasuka ozala exposé, ozala démasqué. Très bien. Tala batitre ya film ya Sila, ezalaka toujours éducatif et puis toujours on dirait eza na don moko ya inspiration moko divine. Démasqué, tomoni badémasquage esalami en désordre, pardon. Badémasqué bato. Ti lelo démasquage ezocontinue, ti esili te. Ndenge esepelisa bino, je sais pas. Ezosepelisa biso te. Chaque chose a son temps. Très bien. C'est l'heure de la vérité. Oh. Bahypocrite baza ebele, bahypocrite baza ebele. Bango baetale bavia bato mosusu, babimisa bato mosusu mabe aussi longtemps bango mo nde bakolo mabe, babomama na nsima Nzambe. Très bien. Nzambe akoexpose bato nyonso mabe. Ngai naoloba mpe boye, naa na nga parfait te, na mpe na mabe na nga, mais nabangaka Nzambe. Bato eleki mabe, bato mosusu basala. Bakanisa sikoyo neti, surtout neti ya babiso oyo, neti ngai oyo, baka basala bamemisaka Nkolo aussi longtemps bato ebele bamema Nkolo. Ngai naka nao garçon biloba aloba te. Très bien. Naka bwezer te, naka na kibwezi te. Bakongo nyonso, napesi bino mbote, ngeke mbote, napesi bino mbote mpenza. Bwezer na kikongo kibwezi eza bato balaka tubatuba, bato bayebi kaka kolobaloba. Nazwi babi ezala bilialia me bilobaloba te. Lelo mpe ku bilialia bato bakoma kobanga mpo nini? Na kala banda kopekisa biso tozala bamike kolia epa bato te mpo ozwa kindoki, mais lelo kolia epa bato, bato mosusu bakoma kobanga mpo nini? Bakotyelo mpe poison. Bakotonga yo mpe. Kotonga kutu ezango problème te, tomesana. Yo kotonga motu, moto akoya nde monene, bolembe te. Vraiment. Ata botongi naoya monene, naovimba, naomata kaka de gloire en gloire et... On comprend. Mams fois déborder ba voyage wana eza mukie. Yango pour dire que eza na bato ebele bafia bamatama bafi moko bampoke ebele baoyaka na batv: ngai nakende États-Unis, ngai nakende. Okende États-Unis, mokenda Espagne te. Osala Schengen te. Osala Schengen te. Nini oyo challenge ebandi susu? Ozo comprendre? Ere okende États-Unis, kita mpe na Barcelone, Espagne. Abayebisa bino nsila bisalo aza numero 1. Batembe botyaka, bokodoka, bokokufa, bobela goitre. Sila bisalo ou rien. Baotyela biso video wana, osentir obete espagnol. Chris obwaka video wana. Mi señorita, en España. Yes, España. España. Ah, vale. Oh, señorita. Señorita. Guapa señorita. Yes. Pourquoi faut-il, señorita Sanaya? Oi, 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 bravo, bravo. Pourquoi faut-il lire oh, Ah, mama Alantino, espagnolo, espagnolo, oh. Na blanc moko wana. Oh, tala niveau. Star nde ye wana, l'international Sisi l'impératrice Sila Bisalu Mamasi. Wumela na ngwende na yo, moto aleki yo ajali te. Voilà. Bokende mpe boloba nano espagnol, défi yango wana. Oluka na théâtre yango bango otengwa bino, bino nde bodivise théâtre lelo. Nani adivise? Bino bajournaliste, biso bajournaliste modivise. Ngai naza nani na kati ya milieu théâtral mponaki kodivise bango? Bango mo babanda division depuis ebanda kala, basérie bazojoue na baCD na bacassette. Ngai nazalaka peut-être na ndako na biso, naotala bango ebele na TV. Biso tosalaka analyse moko droite. Très bien. Ozo comprendre? Totelemi wana, vérité eza vérité, mabe eza mabe. Topakolaka vérité maquillage te. Ozomona, baaccepte nde c'est l'époque de Sila Bisalo. Lobi père ekomi époque ya Cardozo, on viendra aussi pour dire que c'est l'époque de Cardozo. Très bien. Ozo comprendre? Mabe nde ezaki koignore baeffort ya moninga. Sila Bisalo a beaucoup travaillé na bagroupe Simba wana, akenda baina, azwi mayele ebele, elle s'est bien formée et aujourd'hui tala résultat ya makambo oyo ezopesa na miso ya bato. Mais pourquoi les gens veulent ignorer le savoir-faire de Mams? C'est parce que babi c'est réciproque, parce que bagroupe mpe baignoraka mpe bao bato mosusu basalaka, je sais. Te, mais ce qui est sûr que SB na babakuk bayebi ke SB nde aza numéro 1. Na classe tobanda kotanga, tozalaki na bale premier, bale deuxième, bale troisième, bale chèque mpe bazalaki bango tu mpe bazalaka na droit ya bulletin. Mais sikoyo le premier de la classe barespectaki mpo aza mwana mayele ya classe. Ngai na banda obima bale premier de la classe, bamaster na ngai ncik bayebi, bamishu mushiya bayebi, ozo comprendre, barachel Ndaya bayebi. Na banda kobima bapremier de la classe, nkombo ya bapremier yeba na baekole, bakombo ya bana oyo bakangaka ebele na catégorie ezalaka ya premier de la classe, mwana mayele, ya oyo adéranger, adérangeaka makasi, oyo aza bavard, na oyo abima mpe l'échec. Na CP bidel ya classe. Ah, bidel mpe okozala mpe zoba, kasi bidel mpe bakotya obima. Kokanga kombo. Bakokanga na yo mpe to mpe bakokanga te. Tosuki kaka na trois kombo wana, bakanga, bacontredire nga te. Très bien. Parce qu'on a minute, faut bango mo se positionner mpo Sila aza déjà la première. Nani aza dérangeuse, nani aza l'échec? Bamitia bango moko. Oh. Dérangeuse aza, premier aza na l'échec aza. Bamiluka sikoyo mpo Sila premier ka ye numéro 1, bazalaka mibale te. Jamais babimisa deux premiers de la classe. Ata bino tu bozwi 70%, 70%, baoluka ye komoni ebandi na A, ye B, A, batie moko aleki. Ata bino tu bozalaka ba awezai awa, amamundu, amanani, bakolukaka A, ye A, B, A, batie moko liboso. Ozo comprendre? Faut basepela na étoile ya moninga. C'est bavoyage oyo mama asala, kolonga États-Unis, koyeba moko Schengen, eza mpona nde bafingaka ye mama mokolo boye avoyage. Eza ta ya Nzambe, eza ta ya Nzambe. Nga mpe babenga yango kapiti, mais bakosutuka. Bakosutuka. Les journalistes. Bokosutuka. Masa na ngai Star Braza, napesi ye mbote, aotala nga en direct. Hein? Bakosutuka. Na vie ya moto batiaka virgule, batiaka point te. Na place ko totya point, tiata bapointier ezokende, peut-être phrase mosusu ekobakisama. Eteya bino. Bino nyonso bokende États-Unis, États-Unis eza eloko te, eza ekeko. Bokende nao na Espagne, Barcelone. Ntango nazalaka fan na Barcelone, place bamessi bauta, azalaka na Barcelone, eh? Messi aye États-Unis. Atika bale. Messi abeta na États-Unis. Hey. Soki otala Barça, so ezobeta biso bafan na Barça, nazali bavarese ya Barça, baneymar mpe babeta na Barça. Bajoueur de rêve. Eh, bango tu baleka ya Barcelone. Soki osilaki kuna. Ba Ronaldo baya na Barça. Yaya, bokende Barcelone, surtout yo bitokatoka. Bokimi internet, booloba te. Pourquoi botie poids tula misu ya zaza? Silence de mort. Baza na baargument te, boza na baargument te, boya te. Bino boyaka bilombe, bobimaka mpenza boye. Sono makambo nyonso ebima na internet ezalaki sila banga basalir. So likambo ebimi oyo baolobela mabel kuna ke ezalaki sila, eh, na bacomédien mosusu na subasima bandongo banobenga etala etala ngako balobelaka babi bokotela sila yango po ani akabaa te epa comédienne moko. Ozo comprendre? Bayina surtout nga mpena, batianga mpena. Donc nga nde balatisanga soki masque mpo tokende osaka publicité ya Exodus. Très bien. Place bitumba ebanda, baza molili. Balumière te. Oh yaya, lelo emonanaka epa bango peut-être kaka mandefu to mpe na mino ese bamino na bango mpe ezala no pembe. Baloba yango na barage de bana problème na bino. Kasi te neti bango nyonso tu wana balukanga na vie, basolisanga. Ok, bamona minene. Minene te, nazala nanga mpe sympa. Eza ngo kaka ke n kaka po tema baolinga sila te, yango baluka baraison kilikili na biso mpe totika sila te. Ah, tuka luvunu bokosi neti nga personnellement. Oza na ye kaka. Natika sila, nakenda nani nani yango na théâtre oyo aleki sila oyo bakotika sikoyo to remplacer? Taka depuis sila aza na poto, SB ezotourne te, moyen otala su théâtre malongo eza te. Mikolo nde naotala kaka na Leke TV, Mensonge dans l'amour, amo otalima Kevin Siney, okotala nani, TV Baby. Bafilme nyonso batia yo tali. Nazomona ata filme ya malonga te, babakoki balobelanga le contraire. Oh là là. Na pasi wana na choc yango tobi mams tourne sila noki zonga zonga e revient e. Mais mams ayembela mpe biso nakei kasi lobi nakozonga. Article bino terrain te. Ah, ezali liwa te, mams azonga. Serrez vos ceintures. Voilà. Chacun portera sa propre charge. Keba yo bayuma bapanda esi bambendre. Voilà, Bayumba, Babanda, S, Bambendre, on va parler d'autre chose, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Mais lelo, tous on a un dossier oyo wapi. Tolobelaki yango la fois passée, mais tomekaki mpenza koéclaircir. Tomoni so lelo makambo mosusu ye babi Kovodo akimi, azwi fuite, baye bazolukisa ye par rapport à makambo badire oyo mo alobaki. Nayebi te conseil nini akopesa en tant que jeune frère. Est aya kodémentir, aya kopesa bapoint de vue na ye, ou soit kozwa fuite nde eza na sens? Nayebi te. Ça fait pitié. Ça fait mal. Akimi ake mboka nini? Nayebi te, babi ake Lubumbashi, ake pema. Ça veut passer, hein? Nazoyeba kute nalobele nini mwana oyo bilobaloba. Mwana esone bien te. Te, maza mwana. Okobenga tanso frère, mwana. Te. Na ndenge azali mwana, ekosone bien te. Mwana ye fo aya na TV apesa biso baexplication correcte. Ye ayaka na TV mbango, afanda mpe na courage nyonso, azwi libandi, aobenga sila bebe Lili. Sikoyo ngai nayebisaki azwa papier na stylo, akoma nao bebe Lili wana. Ayebi kokoma te. Déjà ayebi kokoma te. Ayebi kotanga te, ayebi kokoma te, eza insulte te. Mona vie ya lelo, soki oyebi kokoma te, oyebi kotanga te, eza mpasi. Bakokomela eloko moko bwana, babi tokoya koboma na butu. Tama oyebi kokoma te, yo mpe olobi boya. Moto ayebi kokoma te asolola. Ale babomi yo. Asolola na WhatsApp nde. Bato nyonso basololaka nde na WhatsApp, basololaka nde kaka na voice. Oh. Oh. Bato nde mpe bayaka kotala nga awa, bato nyonso baso ya komaka bonjour ya abréviation BJR, comprendre? Le reste audio na audio. Na bakojo mo bela benga ekomeli yaka na ndako. Sikoyo ayebi kotanga te na aide ye kaka. Ngabi kasi bakomeli okende na ndako te. Afente sikoyo ah, namoni ye na ngai deja ngabi okosi natangeli yo yo oyebaki oh yaya ayebi aza conscient ayebi te aomonaka lokwa banzete omoni bato basa commercial eh. omoni eh. cour moko bando benga sténographie aomonaka pampampampampampa oyo eza nini asalaka baaudio ye fo aleka na tv ye aza idira ye abima mokili mobimba ye fo aleka afanda aye mpenza atie libandi akoife bien afandi boye abi eh, mura makambo ozoloba eza lokuta tala kutu boye tala kutu boye tala kutu boye ah wana nde to applaudir so aye te asali foot de mahomet mais seka aza mayo faible mpo mona ke balinganaka te basude te baa amour vrai te hmm. bato ya mabandi mosusu lokola ye pourquoi pa bakosala émission bakotela moninga na bango ya libandi ekweleli bango hmm. moto asali réputation mabe oyo alinga nuire vie ya bacomédien moninga na bino ya libandi association de mabandi ezalaka te bato bakovo bosangana bosoutenir moninga na bino akwei bato babandi oui mais mpo omonaka bazanga baargument mm. bayika makambo bastara bavi na bango biso boma tokita nga ata bofingi nga ata bosali ndenge naza stara bavi na bino naza mpe rêve mpo nazalaka ya kevin rêve tani ya rêve na bango biso nyonso barêve na bino mm. mais bayebi bokosala baréunion nayebi te eza problème te bango mpe basala baréunion ya bakende okuta na fikiri oyebi comme fanga abeti mabaku monoko esu omaka quelques minutes nazwi appel na bango mm. alo yaya bokeba eh, tala kutu boye tala kutu boye motu kaka azala na bango abetela ngai ti moko bokoyeba bokolela eh. hmm. mais babi mura alobiki abi bela ndoko tinda bato bafinga bango ntango bibi ozalaki kuna na biro bando tinda bino mpe te ba nga wana batinda nga batinda nga te mpo nga bayebi nazalaki église village bango wana nayebi te na fo boyeba makambo te yoka fo boyeba makambo mosusu moko oloba akozala na lokuta mpenza te mpo aleka afanda alia amela peut-être makambo mosusu oloba ete eza bosolo ah. ozo comprendre hmm. mais ngai naolobela sikoyo neti ngai ntango nazalaki église au milieu du village jamais bakomanipule ngai batina ngai nafinga te ok eh, mais kaka nde bayebisaka kaka ke okotela bokotela asila yango mpo mpo akabaka te wana nde nayebi balobelanga eh. Oh, ça fait wana balobelanga hmm. nakobomba te nakobomba te hmm. na minute oyo toza suna ntango ya kobomba te mpo nga mpe réputation na nga eza sali ok bazonga batyaka na babétise oboma motu te te tout à bordure tout epasuka voilà babosi tozoka na biso nyonso hmm. oyo apena mbeli na pota elumbi solo oui ah likambo kotinda mpo bango ya bafandaka baofoka bambanga baotanga bakongo lokwa bapengwe nga mpe sikoyo namoni toye nayebisa bino deja boye toye bilamba eza nango toza na problème nango te boye toye Voilà, mesdames et messieurs, fidèles eh. internautes, il y a exemple. Boye toye. So ba ye boye. Ba ya kutuka na pesa ba matière. Hmm. Na songa mona be mission ma tala ma ba 3 vies, 4 vies. Hmm. Il y a une semaine 5000. Ba wa la bino ba vidéo. Atie oh. mission akati. Oh. Oya mama lobi. Bo so peut partir hein bocha. Eh. Star vie na bino Barezi Baza bel homme, monsieur le journaliste. Hmm. Ta monoko monoko mokie. Lèvre pulpeuse. Bongo hmm. ya moke ba lèvre petite. Petite chignon. Voilà, lisusu baki bana bakuke bokenda ba États-Unis ma bokenda Espagne. Bokenda Schengen te. Ah te. Bokenda ba États-Unis bo bouja te. Sila asali vacances akende Washington. Hmm. Akende plage Maison Blanche. Akende boye. Ah te sila aleki bino hein. Bozo souffrir. Bino boloba deja esperanto latino espagnol bino bitokatoka boloba te pale bokotela no remi remi azosala foot de mahomet remi okwa biloba napekisaka ye ah bon oh, abandi oyepananga bandi oloba yango grâce ozo témoin ah so aye alali mwaka oyo tokolamba te nga be aremi zwa mboka ewenze ake aso biloko alambi hmm. bamna oloba nango so eza lokuta afo aya na tv kovotavolonté na ye te anotinda ye ba. Mo mpe volonté mo mpe nga mpe ndocha mpe ke na banda TV kala mwa ba 12 na fini mpe akende. Ah 12. Ah 12 epeli mwinda. Ah 12 epeli. MHD azwi 12 ate azwi 12 ans de prison. 12 epeli mwinda te mabe ekoti ate 12 apeli. Très bien. Na mpe yaya na banda mpe TV avant ye. Mais babi yaya na biso journaliste akimi na Lubumbashi. Yaya journaliste apete kuna. Babi kuna. Po yeba beta lisolo wana. Babi comédien koto la journaliste koto. Yaya apete abengi déjà. Yaya alobi po ye abeta lisolo wana abomba te awangana te biso toyebi. Na lisolo journaliste pene abeta. Abeta o babengana ye kuta pa mama Marielle po bandosa maboke. Bato bayeba source de provenance na ye te. Place auta. Azali na maboke oyo babenganaka ye mpona bamonaka ye na journaliste moko ya monene ya mboka baolia na restaurant. Oh. Est-ce que mama Marie-Hélène mpe tama alingaka bato ya bongo te na groupe na ye aza mwasi mosala ya Nzambe alenda abengana bango nyonso. Oh. Ekiri mobimba. Parce que yaya alobi nga nayebi ye te na nzela na nga namona ye te mais ye abeta lisolo ya yaya surtout lisolo ya yaya. Yo mpena fille de joie, fille de plaisir. Yo oleki ata na Samantha. Lokolo pete. Lokolo pete. Tate. Yaya yo fo mema nkolo mpena odia bano. Mema nkolo mema nkolo. Fo mema mpenza nkolo. Nalembi nanga mema nkolo nkolo mpenza mapeka fo mema kilo. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Yaya. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Moto akobika te. Bato baoretenir kaka bamema nkolo, moto akota moninga aza te, moto amema charge. Esi tokabwana. Esi tokabwana ya sika eza te, pas de pitié, pas de mawa. Très bien. Bongo bayokelanga mawa, ngai bafandela ngai na TV mikolo na nga. Baya mikolo mandefu ekemba mabadi minene. Bafandi mpe bandi kotanga kaka kombo mwana bato ya mokie. Nakanga succès ya motu te, bobanda maboke ekala. Camarade nanga Muscador napesi yo mbote. Asalaka succès ya Kisasa mwa nzonzongi moke ye wana aza na poto. Ba Clara Fati. Bo manoka ye yaya na ngai ya salongo. Sio motu moko oke politique esimbi. Okende na maboki esimbi te. Bolalaka na banani poisse kilo. Yaye ozalaka écrivain, okoma ba film, otournisa mokili mobimba. Ti lelo. Oui. Écrivain nini oyebi wa banda okoma ba livre parmi ba écrivain oyebi. René Descartes, Socrate, okoma ba livre nyonso ya mokili. Mais il va pas la touche. Po touche. Film yango ça 1 million wapi? Abimiselanga. D'ailleurs, vous allez lire les. Vous allez mettre les doigts dans les. Derrière de la tortue. Nga. Ah, vous allez pleurer. Ciao, ciao, Canada. Nous sommes arrivés à la fin. Bye, bye. Merci, bye bye. Bobeti libaku mabe. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko. Na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig. Vanessa Airwig, totia numéro ni wana na se nde nango loba bonde de olekisa ba perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotia, okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso tozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent, eza caramel, métis, chocolat, mpona ko maintenir kaka ba crème ya maboko ezali. Ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc ko hésiter te ko contacter biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Yeah, 8 minutes. Opiso tshungu na bato aza telefone. Biso baetuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga na yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mamindeko na yo lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT misala nde kazi njo akemba e soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka on sait jamais ya mami tokei. Ntango okelaki Adamu, ezalaki malamu e. Kasi omonaki ete azwa ya ye mosuni, oye kokela Eva, elekaki malamu e. Libala yango nde esangisaka bato, emakwela esimbami na Nzambe. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Libala mokano na Nzambe. Elamba olati lelo ya pembe elembo ya bosantu. Ntango okelaki Adamu, ezalaki malamu e. Kasi omonaki ete azwa ya ye mosuni, oye kokela Eva, elekaki malamu e. Libala yango nde esangisaka bato, emakwela esimbami na Nzambe. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Libala mokano na Nzambe. Elamba olati lelo ya pembe elembo ya bosantu. Ntango okelaki Adamu, ezalaki malamu e. Kasi omonaki ete azwa ya ye mosuni, oye kokela Eva, elekaki malamu e. Libala yango nde esangisaka bato, emakwela esimbami na Nzambe. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Libala mokano na Nzambe. Elamba olati lelo ya pembe elembo ya bosantu. Ntango okelaki Adamu, ezalaki malamu e. Kasi omonaki ete azwa ya ye mosuni, oye kokela Eva, elekaki malamu e. Libala yango nde esangisaka bato, emakwela. Bosantu. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig. Vanessa Air Wig, tokotya numero ne wana na se nde nakoloba bonde de yakolekisa ba perruque wana, bomona ba sorte nyonso ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Air Wig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebu ngebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent, eza caramel, métis, chocolat, mpona komaintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Dada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nani? Mwenye moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Zala, un minute. Opiso tshungu na bato aza efo. Biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko ebele lokola balabala. Bana Haut-Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazi njo. Akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokiei. Ntango okelaki Adamu, ezalaki malamu e. Kasi omonaki ete azwa ya ye mosuni. Oye kokela Eva, elekaki malamu e. Libala yango nde esangisaka bato. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Elamba olati lelo ya pembe elembo ya bosantu. Ntango okelaki Adamu, ezalaki malamu e. Kasi omonaki ete azwa ya ye mosuni. Oye kokela Eva, elekaki malamu e. Libala yango nde esangisaka bato. Emanuela esimbami na Nzambe. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Libala mokano na Nzambe. Elamba olati lelo ya pembe elembo ya bosantu. Ntango okelaki Adamu ezalaki malamu e. Kasi omonaki ete azuwa ya ye mosuni. Oye kokela Eva elekaki malamu e. Libala yango nde esangisaka bato. Emanuela esimbami na Nzambe. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Libala mokano na Nzambe. Elamba olati lelo ya pembe elembo ya bosantu. Ntango okelaki Adamu ezalaki malamu e. Kasi omonaki ete azuwa ya ye mosuni. Oye kokela Eva elekaki malamu e. Libala yango nde esangisaka bato. Emanuela esimbami na Nzambe. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Lopeti olati lelo na mosapi ezali kongala se na nguya na ye. Libala mokano na Nzambe. Elamba olati lelo ya pembe elembo ya bosantu.